Lingala News ni magazini ile inatukaburaka mainformasyon ya kweli ile tunafuataka kila siku. Lingala News, Lingala News magazine atuafila information mimpe bijala ma amalila tutulonda matukonsulitiluka. Lingala News ina magazini betu tulanda ku RDC. Lingala News bola na Lingala News magazine o epesaka information ya solo. Le zalaki jour ya élévation à Jésus na titre ya roi. Jésus est le roi. Donc Yesu na kat na mokili otango yaki azaki na double nature. Azaki na nature 100% nzambe 100% moto. Alors na kat na nature ya bonzambe, il est déjà le roi de tout l'univers et le roi de toute la création. C'est lui qui a créé toutes choses, Jésus. Tout a été créé par lui et pour lui. Donc il est le roi déjà dans la divinité. Mais quant à la chair, Jésus était aussi le roi. Zacharie 9:9 elobi yango, peuple ya Sion bo sepela parce que roi na bino azoya amati likolo ya mpunda. C'est-à-dire avant ya botama déjà, il y a des prophéties et ezaki lancées sur la royauté de Jésus. Et lorsqu'il est né, Bible elobi ke ba marche ba wuti na orient, ba moni étoile ya mokonzi ya botami. Ba yeti na Bethléem pour ba adorer. Un roi est né à Bethléem. Et pendant l'exil de son ministère, il y a des questions où on est que tout naïe na bateau pour na certifier royauté naïe. Et il a continué jusqu'à sa mort. Na kufa Bible elobi ke ba tie inscription likolo motu naïe, celui-ci est le roi des Juifs. Et tant ba commis le roi des Juifs, ba to bi non. Azako blasphème le roi des Juifs te Bible elobi ke balobi o ekomami. Donc de la naissance jusqu'à la mort de Jésus, Jésus était roi, a confirmé royauté naïe. Mais seulement comme roi, azaki te na pouvoir ya ko délivrer Israël sous la domination romaine parce que azaki une onction royale. Lorsqu'il est mort, a ressuscité par Matthieu likole pa Nzambe, Nzambe akiko oendeye, akiko pesa cette onction royale. Afin que Nakoya naye pour la seconde fois, deuxième venue naye, il agira comme le roi terrestre. Alors comme le Messie, le roi d'Israël. Alors comme le Mokonzi Israël, là il va délivrer Israël, nasé à pouvoir, il y a Banguna Israël, là il va délivrer l'église, nasé à pouvoir Banguna église et il va délivrer toutes les nations, à diriger Ango, puis à gouverner comme le roi. Temezali Jésus comme le roi, Jésus le roi. Tous dans la célébration, tu vois qu'on tombe là Yesu, n'a pas différentes qualités naïe, n'a pas différents attributs naïe, attributs à l'élo, tous tombe là comme le roi. Or, dans la logique à roi, 1 Samuel chapitre 8 verset 22 bas, lorsque les enfants d'Israël ont demandé un roi, balobi bazo sengaye pour na 3 bits. Premier but eza pour na roi akata makamu na bango. Deuxième eza pour na roi a diriger bango. Troisième eza pour na roi a bundi na bango bitumba. C'est-à-dire Yesu na ba qualité wana ya roi. Soko yambie lokola roi, ozo célébrer lokola roi, akosala 3 choses na kati na vie na yo. La première des choses, Jésus akokata makamu na yo. Makambo yo umeli, ozo nyokola yo, banguna bazako akizie yo, bitumba na kati na vie na yo, Jésus akokata yango parce qu'il est le roi. Et ce kati yango akotia paix na kati na vie na yo. C'est là où Jésus est appelé le prince de la paix. Parce que quand il tranche ton problème, il juge ton problème, il te donne la paix. Deuxième chose, Jésus a dirigé. Là, il est comme un berger. Il nous dirige. Azako le sabiso, azako salabiso zala. Yenda salarabiso. Soki to le ezaye, soki to lati ezaye, soki tambo na sima ya mokonzi, yebeke ko lia na yo za assuré, ko lata za assuré, transport za assuré, pe vine za assuré. Troisième chose, roi salaka, roi abundelaka bitumba pona
bat peuple na ye au peuple na ye akoya tena maboko monguna. C'est ce que Jésus fait aussi na qualité ya roi aza Jéhovah Sabaoth, l'Éternel Dieu des armées. Abundela kabiso bitumba soki yesu te bitumba banguna na biso contre biso toza sote na mokili oyo yango belo basoki yo te masiya ndenga yo nako ndina sina kufa kala parce que banguna balukaka banguna ba créaka ba biloko mabe pona biso. Mais Jésus nous défend na qualité ya roi parce que c'est lui qui combat pour nous. Gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Na bondeli na kombo na Yesu moto ala ninga na ta oyo soka azana bitumba na vi na ye Yesu azalokola soba Sabaoth pona bomo na abundele bitumba longisa ye soki azali tourmenté na ba problème Yesu akatali kamuna ye et soki azana ba crise na kati na vie Yesu azala le bon berger o kazo lesa été mais il donne sa vie pour lui. Soyez bénis au nom de Jésus. L'église c'est sur l'avenue Djolu A1 à Matongé. Nous sommes à Matongé, au cœur de Matongé, na avenue Djolu A1. Soko uti kitambo kiti na avenue Djolu vers marché Koeto Kotina élément Tongé na direction landiwana au mon église wa komi temple de la mission SM. Uti côté Lingwala côté à Gombe okikina Victoire oye vers Saint-Joseph direction Saint-Joseph wana au Matiango tina Djolu au mon église abiso ezaliona. Uti Kauka Katsa pont Kauka pont Bongolo wana Katango au côté avenue Djolu A1 na Matongé na commune ya Kalam. Numéro nangeza 00243 84 09 22 919 00243 84 09 22 919. Que Dieu vous bénisse.